Ana ba challenger année 2025, année na biso yango oyo. Faut totelema, bana mibali ba courageux, champion de winner, gonna make. Faut tosala makambo année oyo, année yango ya ba champion, année ozwa ba décision. Décision nini ozwi deya? Décision nini ozwi deya banda année ebandi? Eloko obi kosala na année oyo, ozokende na nzela wana mpona kobukana te, parce obukani, année oyo osilaka lokola année passé, ekosila lokola mpe année, lokola année oyo ya 2024. Donc faut ozwa décision mpona changer vie na yo. Décision nini osali deya mpona vie na yo? Mindele so omona motu na bango eza boye, ya mpona bazwi badécision mpona mboka na bango, bazwaki kosala mboka na biso boye. Mais biso mpe so tokomozwa badécision na biso mo personnel mpona kochanger vie na biso, omo makambo ekozala organisé. Kosala makambo avant makambo esalama, kolinga te makambo esurprendre yo, kolinga te problème ezala kosurprendre yo. Faut ozala deya bien planifié, oza na réserve ya mbongo, oza deya na makoki, oza na eloko nini obaki kosala na 2025. Faut oza na baprojet, mpo oza na projet te, omona ezala compliqué mpona yo, tokozala surprise te. Faut ozala guerrier. 2025 eza mpona bacourage, bawinner. Toza na 2025, tokotika te, eloko moko te ekweyisa biso. Nde tobandi année boye, tokende otina suka ya bacourage, tocontinue kotravaille, kotravaille, kotravaille. Baproblème ekokweyisa yo te. Baproblème faut ezala lokola chance moko, lokola opportunité moko. Chaque problème ekóma na vie na yo, faut mona lokola opportunité na vie na yo, komona lokola bénédiction, omona eloko moko eye kofungola banzela, ekolakisa eloko okosala susu na vie na yo. Soki ozali kolala, lamuka. Kolinga te kozala lokola koboyi, fatigue, ozela balesaka, bapesaka yo. Soki okomi deya na age de oleki deya 18 ans, oza deya majeur, oza deya mokolo, okobala mpe kobota, okozwa mpe ndako. So ovanda na Poto, okozwa mpe permis. So oza na Afrique, okocontinue eloko nini kosala. Tanga, créer business, sala baprojet mpona 2025 oyo ti tokóma na ba 2030, 2050. Faut biso to révolutionner Afrique, faut biso mpe tosala Afrique ekóma lokola Poto boye. Totonga bandako, totonga baimmeuble. Faut tozala bato moko oyo baza na Europe, ete okita na Afrique te. Bato moko baza baintellectuel, bato moko mayele, baokende barévolutionner Afrique. Oyo baza na Afrique, bango mpe basi préparé mpona 2025. Eza année plus année makambo bandi, eza susu année ya kovanda teke, kozelaka bato bapesaka biso. Toza su na temps teke tozela mindele balesaka biso. Ekomi na temps moko faut tokoma deya kobule bajeune oyo bamayele, ndenge tokosala monnaie na Afrique, ndenge tokocréer langue moko mpona communauté na biso, ndenge tokosala Afrique koma uni, ndenge tokomisa Afrique pays moko, elongo continent ekoma pays moko, tokoma na force mpe lokola ba États-Unis. Mpona tokozalaka te lokola totalaka bango, toyoka na baEurope kotravaille mpona bango na malili oyo mpona bango. Faut tokoma mpe na vision na biso moko personnel. Yonanga na mposa baguerrier, bawinner. Année eza année na biso, eza so année ya kolala te, kozela su te. Toleli mingi, tolembi mingi. Eza année osala makambo, eza année ochange vie na yo. Soki osala eloko moko te, eloko moko te kosalama na vie na yo. Tala mpasi owuti, tala soki okati mai, soki owuti mpasi nini, tala baproblème okóma nango na vie na yo. Makambo nyonso oyo esalama na vie na yo ti sikolo nini, décision nini ozwi mpo na année? Faut oloba mpenaki na lembi, année eza année ya suka, makambo ekomelanga su te. Ozwa décision, telema. Soki décision, telema, eloko moko te ekoarrêter yo. Yango faut tozala bacourage, tozala likambo nobi kosala yango. Année eza deya bouclé na baprojet na yo. Moto mosusu ayelo baprojet na yo, baproblème na ye, kokipa yango te. Osala baproblème na yo deya personnel, okorange na vie na yo, basolution na yo ya famille na yo, ya bandeko na yo, ya mwasi na yo, ya bana na yo. Eza année na yo, eza 2025, année na biso ya bachallenger, winner, winner.